Ce qu'on va le bien reporter. Au Tikarikabo. Parce que, aux Aliboso na chef. Mobali, aza chef ya mwasi. Abotama liboso. Yende création ya liboso. Nakati na mobali, makamunyoso etonda. Mais mwasi, aza kaka na ndambu ya mobali. N'habite solo ka bien. Mungomsu na robaki. Oyebi nakati na nzoto na biso kona basala na mabele za na minéraux nyoso. Alléluia. C'est-à-dire biso lokola mibali boto na minéraux nyoso nakati. Ba oreza. Ba content ils en nakati. Donc biso to tanda na bakamu nyoso nakati ya. C'est pourquoi nazota na bakamu nyoso na moya ta mutu moko za na chenette na kingo. Mibali nyoso. Frère Miri Ozanamo. Alléluia. Donc, biso mibali nyoso, mutu moko te azana chenette. Mais surtout tali côté ya ba mama. Nyoso. Soko zangi ya kingo azana litoi. Soko azana litoi taza ya liboko. Alors, olie ba suka na liboko bako mpela lokolo. Tellement que place à voter exalté, allez vous sortir dans le col. Là, le col a voté dans le col. Alléluia. Donc, biso, mibali, nzamba pesa biso nyonso, zana nyonso na kati. C'est-à-dire nyonso au puissant ouais vote pas biso. Et pas mobali. Donc mobali aza chef. Pesa mutwana kibo konzinaye. Po nzambe nde alobaki bongo. Alors, devoir ya liboso ya mwasi, ezali ko se soumettre na mobali na ye. L'olenge église et ko se soumettre na nkolo Yesu, c'est-à-dire sans condition. Maman ozo na bien. Maman ozo na bien. Maman rozali ata yondo, ba ba musuba lobite yondo ba. Amen. Alléluia. Donc tolingo lo ba devoir. O esengeli mwasi azala yango pa na mobali na yezaka soumission. So mobali mwasi azalaka très soumise na mobali na ye, mobali akosalele makambo nyoso. Amen. Alléluia. Mais ceux qui mwasi azala muto kotoboka, mobali akola kisenge na kola kisona za mobali. Ndé sika divorce yaka. Yo zo saka nanga na kola kisayo na za mobali. Tango zo na kola kisayo diable pe apanji ko inspirer, na kisaye mara mo kaba. O de la suite. Na yo na kola kisayo, mais yo za na l'état, la kisaye kama mo histoire ici. Alléluia. Amen. Maman, olingo fanda bien na mobali na yo, miki tisa liboso na ye. Soko apesi on reproche yo kananu. Soko moni ke yo za na raison, oyebise papa, mais siko ezaki bo, mais otiki na no opiti na suka. So yo za na to oyebise papa, oza na raison limbisa. Na couple ya ba Kristo makambo ya limbisa ekomi moke. Pona nini? Botiki kolanda Biblia, bobali kolanda mingi na mipepe. Na mipepe tana ya soro na lukuta. Na mipepe pa musu balobi ata o divorcer et ça na iloko te. Ba pesio na Bible mutu moko a divorcer. Ata soko bali 3 femmes et ça na iloko te ba pesio na mutu moko abala 3 femmes. Oyebi pona nini na balango. Oyebi pona nini makambo ngo komela ye. Alléluia. Lokola église est soumise na Christ. Moi si zala soumise na mobali na yo. Tu vois mobali pe eloko nini sengeli pona moi si. Oh subisa papa. Donc est-ce que est mobali. 25. Marie aimait vos femmes comme Christ a aimé l'église et s'est livré lui-même pour elle, afin de la sanctifier par la parole après l'avoir purifiée par le baptême d'eau, afin de le faire paraître devant lui cette église glorieuse, sans tache, ni ride, ni rien de semblable, mais sainte et irrépréhensible. C'est ainsi que le mari doit aimer leur femme comme leur propre corps. Celui qui aime sa femme s'aime lui-même, car jamais personne n'a haï sa propre chair, mais il la nourrit et en prend soin, comme Christ le fait pour l'Église. Parce que nous sommes membres de son corps, c'est pourquoi l'homme quittera son père
et sa mère, et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Ce mystère est grand, j'ai dit, c'est là par rapport à Christ et à l'Église. Du reste, que chacun de vous aime sa femme comme lui-même, et que la femme respecte son mari. Amen. Amen. La Bible est claire. Maloba na Nzambe eza penza lokola mai oyo euti na libanga. Mobali tata lingaka mwasi na yo. Olinga mwasi eza te je t'aime. Je t'aime ne suffit pas. Alobi linga ye lokola yo moko. Parce que vous n'êtes plus deux, vous êtes une seule chair. Ndenge omilinga ndenge omisalelaka salelaka pe mwasi d'ailleurs ça ila mwasi koleka yo parce que yo na kati biloko nyonso eza pesa ye biloko nyonso ezozanga epai na ye po azala na esengo. Alléluia. Je vais dire à l'église, papa, oh mwasi nanga ta soumise, la soumission est par rapport à l'amour que tu donnes à ta femme. Amen. Alléluia. Ndenge yo omipesi epai na Yesu, c'est par rapport à bolingo alingi yo. Yesu tokangama na ye po asaleli biso makambo ebele. Yesu andima kufata pona biso. Église, ce qu'on a église c'est parce que Yesu amata na ikulusu. Bien aimé, so Yesu akufaka te ndeto sangani awa te. Alléluia. Bolingo na ye andima ta akufa biso tobika. Est-ce que yo ko sala likamwa mubaya pona mwasi na yo? Aime ta femme comme ton propre corps. Lokola osokola ka corps na yo, lokola ozoka soe na yo, zo pe soe na mwasi na yo. Oyebe zana mibali. Ezana mibali bango soe ya kosana te. Mais so kota ina mwasi ke tsoko ni ngole ka mnazo ba kendela ba frère en Christ. Ba frère en Christ oyeba frère Abraham. Donc mwasi suki kanga ndenge wana robe bango ndeba sisa ba nyinyo sa mina na yo ndaka bango ba sisa nyoso mais tala mo ba die mo tala veste beti bien ala qui montre la chair moi ça logo pour la lobby moi ça on a te bilamba to ante moi ça on a te biloko alix te biloko alix ka ipa na yo mo. Alléluia. Linga moi si na yo lokola nzoto na yo lokola ngala lingi na te biloko alix na ça de paix moi sinanga. Amen. Amen. Omoni mwasi mususu alatelo kwa kitoko otali mwasi na bibi oyo na kolukele pe mwasi nanga. Alléluia. Alléluia. Est-ce que yo sala kango tata? Mwasi debrouillaka ye mo kwa debrouillaka yo mo. Pesa pe ye eloko moko yo lingi azala ndenge yo lingi. Amen. Otiki mwasi na yo débrouillez-vous. Alléluia. Alléluia. Amen. Okay watalele kwa kitoko ezali pa moninga mususu. Olie olula moninga wana olukeli mwasi na yo eloko wana po o banda kolula ngwe pa na ye comme ton propre corps. Tono baka ni kambwa baka doa o batala ki tozongeli kambwa baka doa depuis mbula yo pesi mwasi na kado. Amen. Depuis mbula ni Alléluia. Depuis mbula nini opesa mwasi na kado yeka boye ayebite okotika boye yangoyi depuis mbula ni. Alléluia. Amen. On va dire qu'on tombe dans le salon, on va penser qu'on va dire moi c'est un cadeau mois passé. N'a pas pensé cadeau mois passé. Basuna, bravo, tu vas être un bon pour la basuna. Basuna pensé cadeau, n'a ni souci. N'a pas pensé cadeau. Bon, mois passé, c'est année passée. Donc l'année passée, mon cadeau est arrêté. Quand je te corrigeais, le quoi l'année passée, tu sais que ok. Alléluia. Bien aimé, moi aussi, Azaka me connaît moi. Moi aussi. Moi, je suis les bonbons. Vous avez un bonbon pour moi. Vous avez un maillot. Amen. N'a pas de témoignage. Dans un témoignage, moi, je suis junior à mon bas. Azo témoigner à l'objet. Papa pasteur Pierre appelle ça Gabiso Babongo match mal. Mais papa Jonathan Ima. Alléluia. Donc moi la moké a dit que tata boyo kabela kanga. Bata ba ngobi balé.
mais oyo ima soka ye kaka oyo manchima alors soki bana soki bayobi makambo oyo bana mike bayebi makambo oyo bongo mama afandaka ata mokolo moko te tobandaka alléluia na mois de todelisaka février mars na fin mars na kotuna nani apesa mwasi na ye cadeau nani mwasi apesi mobali na ye cadeau mwasi pe pesa pe mobali cadeau hein pesa ta cadeau nous mobali cadeau yana cadeau ka chaussette alléluia oko yena te afandika mo veste moko ta papa oyebi basi musuba yebi numéro ya sapato ya mibali na bango te papa musuba linga te encore ok veste iye moko cadeau eza cadeau cadeau eza cadeau yokanga bien cadeau eza cadeau oye nango opesi ye soka boyi etali ye mais yo opesi cadeau na yo mais nayebi te opesi cadeau ya eloko ya lingaka te mpo mwasi oyo aza na mobali na ye ayebi gu ya mobali na ye alléluia nga nayebi mobali bongo na église oyo mwasi na ye soki akei ayaka na eloko ya bien ayebi ye alléluia donc biloko oyo mobali alataka ye ayaka nango c'est-à-dire asa ayebi gu na ye véritable mwasi ye wana nakobetele maboko bongo yo ozozela nini numéro ya pamba batuni yo mobali na wana ataka combien net 43 oh net 43 ndeni donc moto aza na cadeau alingaki ndela mobali na yo sikoyo alataka numéro combien net 43 alors pepesi 43 okoma kuna lobi oyo numéro na ngai te totambola on dirait sapati ya basoda na biso na Congo alléluia donc cadeau ezalaka bien aimé bolingo eza kaka maloba te bolingo eza mpe misala bolingo na yesu na biso ezaka alobi alingi biso te tomona makambo yesu asala mpo na biso yango tokangama na ye biso soki tofandi awa c'est parce que yesu asali biso makambo ebele mpe asalaka yango nde toza soumis yo mpe mobali mpo mwasi azala soumise amwana mpe makambo ya malamu amen mois de mars mois de la femme de la femme hein voilà mois de mars mois de la femme donc na fin du mois dimanche ya suka wana na kotuna mwasi nyonso bapesi yo nini bongisaka libala alléluia banda kosala économie fin du mois okangi ndambo fin du mois mosusu betaka no amen okomona makambo ndenge ochange tokomi na 1 Corinthiens chapitre 7 awa nde eza na likambo monene eza wana papa tangela biso wana mama tire attention papa tire attention awa nakata makambo oyo 1 Corinthiens chapitre 7 du 1er au 5e verset, je lis au nom de Jésus. Tu peux dire amen. Amen. Pour ce qui concerne les choses dont vous m'avez écrit, je pense qu'il est bon pour l'homme de ne point toucher les femmes. Toutefois, pour éviter l'impudicité, que chacun ait sa femme et que chaque femme ait son mari. Que le mari rende à sa femme ce qu'il lui doit et que la femme agisse de même envers son mari. La femme n'a pas autorité sur son propre corps, mais c'est le mari et pareillement. Le mari n'a pas autorité sur son propre corps, mais c'est la femme. Ne vous privez point l'un de l'autre, si ce n'est d'un commun accord, pour un temps enfin de vaguer à la prière, puis retourner ensemble de peur que Satan ne vous tente par votre incontinence. Alléluia. Awa likambo izalaka awa nakata makambo yo nakuti couple baza na problème papa yaka na ye na ndako likambo ezani tuna ye papa likambo ezani tuna ye oh mais bobengi ngai pona tuna oyo tuna muto abengi yo papa yo muto benga izani papa tuna makambo zo leka na ndako oyo tuna mwasi na ngai tuna mutuna nani alléluia likambo oyo zai ko bebisa mabala mikolo oyo mwasi azolinga lisusu mobali na ye te mobali azolinga lisusu mwasi na ye te bo comprendre na lingi koloba te mpona bana alléluia mobali azalaka na ndenge na ye mwasi azalaka na ndenge na ye mwasi aza na pantalon alali na pantalon
mobali aloba boye okoloba na ngai te sauf 2 jours 3 jours une semaine mobali akena ye te nani asali mabe alléluia awa nde esika Paul likambo alobi pour makambo oyo bokomela nga c'est-à-dire makambo oyo nazoloba lelo ezaka na Corinthe bandeko ya Corinthe mabala ekofa na likambo oyo bakomeli tata na bango alobi mwasi aza na autorité te na nzoto na ye mobali nde aza na autorité ya nzoto ya mwasi mobali mpe aza na autorité na nzoto na ye te eza mwasi c'est-à-dire ne vous privez pas l'un l'autre akaka so bozobondela alléluia po Satan atente bino te sikoyo ozoboye okenda kuna osali alléluia otika ndako na bino okeye pa mobali aloba boye te sikoyo okenda osali kuna alors sikoyo mobali lokola alingi aboyi makambo aboyi kobeta yo aboyi mindondo akenda ye sika mususu bayambi bien obebisi libala te alléluia obebisi libala te bible lobi kaka boyokani nazobondela soko tunye nazobondela mais kokosaka te nazobondela ufangi na yoka ozobondela fongo na ke ozobondela alors sikoyo na côté na profondeur na tuni papa parce que on tobenga yebisanga oy mwasi oyo alingi lisusu ngai te alalaka na pantalon alléluia donc mwasi oyo alingi na pantalon mpona nini papa donc verset oyo ekangola bango verset oyo epesa bango loleka kofanda malamu mobali mosusu mpe bitambola tambola soko azoyi kaka kaka na sapatu nani alali kaka ndenge wana mobali aningisa boye oyo tika ngai na limbi bo finalement naye kosala nini epana naza mwana na ndoko na yo mobulu ekoti alléluia mabe ekoti libala ezobeba pourquoi parce que respect ya mibeko ya libala eza te ne vous privez pas l'un l'autre ntango nazoloba awa mosusu ntango mosusu lelo ezalaki bendabik amen corrige po mobulu ekotela bino te awa Paul alobi bien alobi po Satan aya komeka te Satan akomeka ndeni a partir ya posa oyo eza na kati na moto mobali abimi makambo na ye eza na motema akutana kuna akutani na moto mosusu eshilibi dish donc moyen a résister eza te parce que makambo yango abima nango na ndako est-ce que vous comprenez bien alléluia mwasi batela mobali na yo protéger ye po akenda kokweya te mobali mpe ndenge moko protéger mwasi yango nde ntina tobalani po topesa accès na diable te nzoto na yo eza ya mwasi ya mwasi eza ya mobali parce que vous n'êtes plus deux bible lobi vous êtes devenus une seule chair et loko ko séparer bino kaka ozui temps pour la prière à part prière vous avez raison te amen loba amen tolingi kosukisa honneur ya libala ezali likambo aliseki te nakati na jardin d'Eden ntango Adam azopesa bakombo na mwasi ezalaki honneur te nakati banyuma baza wana bazoyoka te alléluia Adam liboso azaka na banyema asalaka na bango mais mokolo azwaki Eve banyama bakomi lisasa akomika na mwasi na ye na loboko batambolaka bango mibale yo na mwasi na yo botambolaka te bobima ensemble mokolo nini ensemble bino mibale bobimi na ndako botambola mokolo nini tata soki okei mosala kaka mosale ozoli kaka olali loyi mosale mais mokolo oza na ndako kamata mwasi na yo bosala ata tour na quartier bato bomwana ke bazalaka alléluia loba amen oyebi biso tokomi bamikolo mais so touti mosala mosala obi yaya tosala tour na quartier tobimi totambolaka na quartier wana tosali tour tobaluki kaka tozongi esala bien osalaka publicité ya mwasi na yo ebi nalingaka ye bokomi quelque part bato baza mosika osimbi ye na mwa loboko mutuka ezoya osimbi ye oningisi ye boye soko na motuna so ozotambola na mwasi na yo yo kozala ngambo nini ye ngambo nini
mobali mobali ozotambola nazotuna bapapa papa yebisanga otambola na mwasi na nzela yo kozala kote nini mobali mwasi na kote nini ok so nakofanda bokofanda ndenge so bokofanda bokende na fete bapesi bino kiti yo okofandisa kote nini po soko tie kote mosusu akozala kote na mobali mosusu Alléluia. Soko bozotambola soko bozomata escalier yo kozala wapi yo nani mwasi il faut aza na liboso yo na nsima soko akwei oyambi. Alléluia. Mais soko bozokita yo liboso ye nsima soko alinga kweya akwei yo na mokongo bozolana bien. Donc mobali aza protecteur ya mwasi. Mobali faut abatelaka mwasi na ye otambolaka te lokola bandibo awa mobali kuna mwasi kuna tozokende tozosala mosala na journal na ntongo na mwasi na ngaka donc otalaka na couple babimi na ndako baokenda mosala ya tongotongo wana ya kopangusa mobali kote junior azali mwasi azali awa ngambi oyo couple ya ndenge nini babimi ndako moko non tambolaka na mwasi na yo boyi bozotambola bozosolola ozomona mungwazo ya soko alingaki omasi ye soko yo oza liboso ye ya nsima soko basi balongoli ye kuna yo okende okoma kuna yo moko. Alléluia. Po ere wana eza butu soko yo ozotika ye yo okei okoma kuna aza te ozonga basi bamemi ye. Alors honneur mosusu eza libala kozwaka mwasi boye te bofandi non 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 non. Il faut honorer mwasi, c'est-à-dire na famille na bango. Alléluia. Soki ti lelo za na nyongwa libala ba futa yango. Donc honneur à liboso eza ya nandaku ozoko honorer mwana ya batu epai na baboti na bango kopesa oyo bakosenga yo po na ye. Azala mwasi na yo. To toka kiawa te Rachel po babala ye bafutaki te 7 ans asali 7 ans bapesi ye mosusu alobi te ngai Rachel 7 ans 14 ans po azwa basi. Alors soki okei na bakongo bapesi o facture eleki esi facture wana eleki ya Jacob. Alléluia. Facture oyo bapesi wana 2500 € eleki ya Jacob. Jacob a travaillé pendant 14 ans. 14 ans. 14 ans. Pendant 14 ans, soki nyama kufi, akufi ndengeni. Il faut afuta. Soki batangi moko bayibi ndengeni, il faut afuta.